Lo ebela eh. Eh. Naza. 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 Eh, naza. Bo télécharger CNDF la famille, eza sponsor na ngai. Donc toza en collaboration na bozangaki otiango boyebi kaka. Bo télécharger CNDF la famille pour na transfert d'argent depuis l'Europe, ti République démocratique du Congo, depuis l'Europe. Europe eza France, Belgique, ba hein, Europe. Ti République ya Congo Brazzaville, mbongo ekoya na téléphone, na Airtel Money, na Orange Money, na MTN, na biloko nyonso yaka na téléphone. Je suis nene ya Kilekelo. Je suis la maman de Stéphane. Ekomi compliqué. Botiela nga ba j'aime s'il vous plaît. Je suis Néné Akelekelo, je suis la RTNC, je suis la maman de Stéphano, je suis l'église au milieu du village. Je m'appelle Néné Akelekelo, maman de Stéphano, Judith Molimba. Donc, affaire photo ya Nana Ketchup Bafana. Affaire ya photo Nana Ketchup Bafana, namoni lobi batu batu. Nabi eh, nabi eh. Eh, Tosimba Fally nana te. Pona nde naza boye naza leki ya yaya na pe leki ya nana. Pour votre information. oui, na pe leki ya nana. Siko bandeko eh. Bandeko namoni bino boloba loba. Nana photo bamosusu botelemisi ye na ala na biso mpe na moka na bien nani abosani ke nana aza belle de figure belle de taille Nani abosani ke Nana Ketchup aza belle de figure, belle de taille. Oh, réseaux sociaux epesi biso hein? Nana wapi? Nana wapi? Mwasi atambola na suki ya maboko. Est-ce que ata kuna génération, ata kutu nga motu oyo monene oyo, nakoki kotambola na suki ya maboko? Mwasi oyo akendaka fete na suki ya maboko. Nde bino bolingi bo mwasi oyo atia make up te nana ketchup oyo wapi oyo oyo wapi bolingi ndeti bosala ndeti nde mo boye nana ke nana ketchup de mbandaka to nana ketchup bafana ye tano yo na nini tala no nde oza na statut na ota soki ana ebele yango te nana okotia yango te eko étouffe ye nana wapi Nana aza belle de figure belle de taille donc soki tala soki oza koma fali ye na nana te na nana ya gloire panda sala ye ntango bakangaki osala nga motema pasi ma chérie waka ko kokengela kengela nga ah merci eh na kopa yango otindelaka ngai nazwaka mbongo mpenza merci oh Se proteger ma cherie oh nalinga ko mingi eh nalinga ko mingi banda makambo na bino ba lusha wana se proteger to bakanga kosala nga motema pasi nabi eh nani naza oyebi lelo bato bakoma ba complexe lelo soki mwasi aza pembe nde akomi akoma la plus belle yango wana omoni congolais aza tellement complexe yango wana bafi ebele batyaka batioko nana mwasi kitoko Belle de figure, belle de taille, demarche kitoko. Oh, ndeti to bolinga botya ndeti nana ndeti botya ye mpe siko ndeti na bana ye mpe mwasi exemplaire. De nos jours bato nyonso bakoma balinga kaka mobali moko ya mbongo. Nana na Congo na baka ba musicien baka ye na mampata. Oyo basi oyo bandima mibali na bango na souffrance bavandi ti ba ti mibali na bango bakomi na gloire basi oyo bato basi oyo bayaka na benediction nana ti oh nana nana oh nana oh bosala ndeti nde nini nabi eh mpe na foto wana bokomisi foto yango ndeti foto wana abima be bozela no ayaki mata aza na stresse Azali na kolela, bomonaki aolela mobali na obondeli. Bomonaki aolela mobali na obondeli. Aye matanga nanga asokolaka mai asokoli mai moi biso kosa moi tose komplika te biso tose komplika biso na topokolaka mafuta boye ta topokolaka mafuta boye toatike otyanga oh, mafuta na mokongo na ki biso tokolaka boye Aleli moi ezalaki bolingi aya matanga ndeni mpe bongo ntango bolingi bosala ndeti. Ba bonjour, ba bonsoir bana mama ça dépend heure nyonso bozwami napesi bino ba mbote c'est Noela TV. En tout cas Neneya otuti mpenza na place yango eh, biso bato ya mwindo ba bois noir eh, ka ndenge olobi ma chérie fanda na yo ba bisous tozalaka na ntina te ke mutu ya kopakola nga mafuta boye place boye esimbi te bois noir le chercher Nzete muindu eh, nzete ya talo en tout cas osoleli nene ya osololi fanda na yo ma chérie bao bakomplikaka bakende kosala n'importe quoi bakotia oyo yango te poudre akotia ata 10 couche ya bamekip akobalusa boye abalusa biso ozala na mposa yango wana te naturel obimi oleki nzela me bango Naturel akoka kobima nango te ye fo acomplike mpo abimaka na balabala wana fo acomplike eh, mpo na kolakisa ke tikala ndenge babota yo tikala naturel ndenge babota yo eh, okozala complexe te na po ya motu mosusu en tout cas elobaka ebele yango bazo regrette pourquoi natiaki tioko pourquoi natiaki mafuta wana pourquoi pourquoi hydroquinone nasimbaki ezali nango deja trop tard osi obebisi deja nzoto biso nzete o muindu tala biso lokumu tala biso fanda na yo nana bafana bois noir bakokakola na nini ah suki ya maboko kuna bakakola bango balata mpe suki ya maboko to babima yango bongo bakanga suki ya maboko babima na yango batala bango soki bakobima bakokoka yango te en tout cas osololi Nakotika bino bana mama bolanda nene na bokebi to s'abonner to partager to aimer c'est Noela TV ndenge ezalaka kaka la famille eh, tokobongwana te tozaka wana merci c'est Noela TV. Na benediction nana oh nana nana oh nana oh bosa ndeti ndeni Nabi eh pe na photo wana bokomisi photo yango ndeti photo wana abi mabe bozela no ayaki mata aza no stresse azali no kolela bomonaki aolela mobali na obondeli bomonaki aolela mobali na obondeli aye matanga nanga asokolaka mai asokoli mai mwa biso kosa mwindu tose komplika te biso tose komplika biso naye topakolaka mafuta boye ta topakolaka mafuta boye toatike otyanga oh, mafuta na mokongo na ki biso topakolaka kaka boye aleli moi ezalaki bolingi aye matanga ndeni mpe bongo ntango bolingi bosala ndeti mpo bokompare ndeti na nani oyo kitoko koleka ye kasi yango ndeti nani oboni ko boni nana mpenza mwasi kitoko mwasi kitoko mwasi ya lipamboli mwasi oyo oyo azalaka so aye akuti yo na se amatisi yo akomisi yo aigle trois fois hasele nde nana nde nana mwasi ya lipamboli mwasi oyo ayaka na benediction Boza lokuta banda botingama mwasi ya batu aloba na bino eloko te akipaka bino te akalkilaka bino te donc te me nana pe aza na eloko ya nzoto aza na ngo nana ketchup aza pa na eloko ya nzoto aloba eloko te masalisa ba scandale na réseaux sociaux réseaux sociaux ekangami mpo na photo ya nana aza abana aura Abanda orala mpanda penza etambolaka na ye bandeko eh mwasi ya bien wana nanie wana oya nga senga nzambe merci soki okutani na ye oya nga bafana mon amour ya bomwana eh, eh, chair de poulet chair de coq ebimi eh Wana mama wana oya nga ya fally senga taka mobali na loba senga nzambe merci ta mobali mi sokute na mwasi wana nana faut ko remercier nzambe po mobali ne ayebi role ya nana na vie na ye eh, Mobali ne abi soki okutani na ye senga nzambe merci soki okutani na ye oya nga bafa basa bongo bazalaka rare basa bongo. mwasi lokola Nana. So osambeli, merci Seigneur Jesus de m'avoir donné une très bonne femme. Yango wana nde Fally alobaka. Senga Nzambe merci soki okutani na ye oyanga bafana. Nzambe mwasi yango aloba na bino elo te. Akalkila bino te. Mais te mère oza oza pa na eloko ya nzoto mpenza mpo nayaki eco akangi kaka foto mokili elobisi aseka mokili ekangami donc nayebi te ti mokolo mosusu koluka nde akotaka toilette ti bafingi elongi mabe wana wana bakosi bango bayebi ke akozala nyonso sauf elongi mabe. Donc Nana Ketchup akoza na problème ya beauté te. Akoza na problème ya beauté te. Aza belle de figure, belle de taille. Aza belle de figure, belle de taille. Pe mwasi oyo ayaka na benediction. Mwasi oyo alaka kuti mobali na se. Bolingani na ye otombwami okomi mokonzi nde Nana ti. Nde nana mwasi oyo akuti yo ko na lagom to bolingani ne okomi na car nde nana po basi mosusu bayaka akuti mobali na mbongo olingani naye kaka boye biloko ezobeba biloko ezobeba biloko osili okomi par terre ba nana sikoyo wana te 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 tala mobali ye mwa ayemba nana dendela bango mwasi aboye bazwi wapi mobali Eh, bino boni mibali bakumisa bino bongo bato nyonso boloba na nana borevaka nde bozwa place na ye ye mpe nde kaka mobali na ye mwa aloba mare atimba oh, borevaka nde bozwa place na ye yaya fali yango so bapesa bino ye basera kibinda yango bonga bozwa ye fali so bapesa bino ye basera kibinda Oh. Fo oyebi na ba Christelle boni na ba nzembo Fally ayembelaka nana eh bo comprendre degré ya amour na bango. Balingisa ye na moto ya mbongo Sera alingane libala ngo te Sera alingi ne Fally Ipupa okotikala sucre nanga sucre nanga ya motema soki boyoki banzembo Fally ayembela nana nde bokocomprendre Fally ye mo ayebi qui est nana dans sa vie qui est nana elo esala bino mpasi bolinga bozwa place na ye nana mpe ero Fally na ye ya kibinda lelo trois fois hasele El maravilloso depuis de wolo hey otika te otika te baza na donc bino bozalaka eh bobanda nano nana ta asoka mbwana fali andimaka te ke wana fali andima te mobali ne alulake chaque jour bolingo solo yango wana bamesana na bolingo te bamesana na bolingo te andima te mobali ne bandima te bongo mobali nde asanzolaki te Mobali ne bandima te ke nana mwasi ne ye mpo andima te ke fali mobali ne donc balingana chaque jour ba bolingo bolingo bamesana yango te ekomi normal te bolingo bamesana yango te so bokomisi bolingo normal a bolingo bako yo motali mobali eh. ye batali eh. eh, yaya Botika wana soni wana soni na zuwa moto esa bino bwane na banda bobanda bolukaki na mabe bobosala na ngo banda bobanda okoseli makambo banda bobanda koinventele makambo banda bobanda obimisele makambo alobaka te alobaka te akoloba te so bofingeli ye na fingi basi na bino Nana Ketchup. Belle de figure, belle de taille. Mwasi ta molai. Poitrine Nana aza sur mesure. Omoni ye Nzambe ataya ye. Baosala boye. Baotaye Nzambe otaye ye. Koto amoni elingi eleka azongisi ye Nzambe azwa temps. Taye, taye. Basala ye na journée na ye moko. Oteke toza nana tosali oyo tosali mambo ye nzambe asala ye jour na ye moko jour yango nzambe asala mosusu te na mokili ye basala ye moko nzambe ota ye. Malheureusement, otika bino fali te. Bomata boki. Po tosimbana na banzoto, tosimbana. Tika te, nanga ya na nga pe. Ah. Tosimbana na banzoto. Tokosimbana. Omoni nde babanda mobali na pasi. Bosimba nzete ensemble, bonuna. Bakonuna kaka baotambola boye ensemble. Azalaka na ye avant aigle, akozala na ye après ki aigle. Mwasi na ye ye wana. Mwa ata bomati bokiti, wana eloso bo destabiliser couple wana te. Boya bato moko lokola bandoki, bato moko lokola bolokaka bobotaka makambo. Wana eloko boko destabiliser couple wana eza te neti parti nini? Parti nini? Parti nini? Nini boluki te? Nini bosali te? Nini bo inventer te? Très belle femme. Très belle femme. Très belle femme. Nde bolinga bo se consoler. Donc bokomisa Nana star. Bokomisa Nana ko numero uno. Eh na ndenge pa basi yango eh Nana wow. Wow ba. Po nayebi te mais Nana Ketchup ndabu ata ayembi ka nzembo ekangi. Aseka ekangi. Aseka te ekangi. Mwasi akanga suki ya maboko. Suki ya maboko. A force bino momo ete ya force te. Na nga mabe te tosolola. Bomo ateka force te. A force te. Donc a force te. A force te. Akanga suki na maboko alati vis. Eh, yaya. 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 Poni bo se consoler jusqu'à ce niveau? Po nini bomikosa? Sikoyo nde eza boye. Nangi nayeba banani bofinga ndeti nana mpo nani aleki ye. Mpo nga nayebisi bino nga makambo ya musicien boyebi ke nakotaka te. Mais Nana Ketchup aza grande sœur na nga. En même temps aza belle sœur na nga. Donc aza na double rôle pa na nga. Ah grande sœur na nga. Ah grande sœur na nga. Aza pe belle sœur na nga.